Bandeko tokomi déjà awa na morgue na cimetière, j'allais dire entre terre et ciel. Otiki ndako na minute oyo bolanda nyonso ezoleka awa po tokunda nzoto ya mama. Allô, Patou. Autour maman. Merci, veuillez vous asseoir. Chère famille, vu la situation qui passe notre pays, nous n'avons pas de discours à faire. Nous allons juste vous donner la nouvelle adresse de Maman Massengou Jacqueline. Désormais, Maman Massengou reposera ici, à la nécropole de Kinshasa, dans les quartiers Niger, sur l'allée 1 au numéro 7 de la rue de Souvenir. La nouvelle adresse de Maman Massengou Jacqueline, cité nécropole, quartier Niger, allée 1 au numéro 7 de la rue de Souvenir. À présent, chère famille, je vous invite à former des rangées derrière ces cordiales pour accompagner Maman Jacqueline à sa dernière activité. Si vous avez votre bouteille d'eau, veuillez les consommer et jeter la bouteille dans la poubelle, car aucune bouteille ne va dépasser ce qui.
Azonga boy. Apesa kuna. Yaka. Elina yo. Okay. Yaka. Bandeko nyonso bozali kolanda biso na ntango nous sommes en direct ya cimetière Nécropole oyo esika mama akopema
tolakisaki bino kobanda morgue toleki na ndako na temps oyo tokomi deja awa na nécropole. Bolanda milulu nyonso oyo ekoleka mpo mama avanda na kimia. Tiens, c'est une balle batafone dedans. Zonga sima. Mama, nakati mkata kuna nakati bongo si est-ce que va tenir ça va aller? Oui, pas de problème, mais c'est lui qui était prévu parce que c'est très important pour respecter la volonté à moto à Tikibiso, le programme là qui est établi. Bon, shalom, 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 shalom. Bon, shalom, shalom. Bon, tout ça dans ce métier. J'espère que Bissonioso, tout ça conscient, il y a place où tout ça. Et ça, na banda qu'on a bisoté. Mais au moni ba croix nyonso to moni na batombo yo to na sena yango bato bazali lokola yo na ngai bato minene bato mikie babola donc ba pauvre ou bien ba riche ba mindele na bato mwindu bato ya mikie na bato minene, c'est-à-dire pour te dire pour nous dire parce que na ngai moko que liwa est pour nakate. Voilà, donc tant que tu as un bon mot, en tout cas, tu sakanakate. Faut que tambola pour gagner temps. Bible dit racheter le temps car les jours sont mauvais. Donc, au yébité, au moment où revanda même maman na biso,
c'est au calculé à Kéi na âge à 83 ans, n'est-ce pas? Voilà, donc nous peut comment à Kéi même à 100 ans. Les gens n'ont mouké devant Nzambe. Probablement devant Dieu, 1000 ans égale un jour. Un jour égale 1000 ans. Voilà, bato kala, na l'ère ba Noé, ba nego sala au monde mutumso sali 950 ans. 718 ans, bah 600 et quelques. Mais les lois ont passé, même pour nous ça là 1 siècle et demi, ils ont passé. Alors, nous avons l'obanine. Nous avons l'obaker, au moni vite aux vivre et amoukié par rapport à oyo toko vivre après l'iwa. Voilà, donc nous avons vivre même 80 ans, on va vivre même 75 ans, même 1 siècle et demi ou quoi. 40 ans, 20 ans, 25 ans, je ne sais pas ton âge. Mais, tant que yo okufi, yeba que vie siko yone e bandi. Oye sengela ki yo zala, nde ko banda. Voilà, nenge na utai ko lobakuna, tant que toza na résidence, na Hébreux chapitre 9, verset 27, que après la mort vient le jugement. Batumusu bakansanga gena lia na melana sepela, na sala nyonso na lingi, so na kufi esili te. Tango moto akufaka nde vie ebandi ba vie yango eza mibale eza vie éternelle donc vie ya libela na libela donc okomona lisu liwa te mais sikoyo vivre yango eza ndenge mibale basalaka choix na yango ntango tozana na bomoi ndenge ngai na yo tozotala bandeko na biso baprécédé biso oyo bakei avant biso bango oyo oyo totika deja wa na mama na biso mpe akei aprécédé biso voilà. Biso bato bomoi, faut qu'on prépare à venir na biso après liwa. Et nous kolobanine, moni soto tena mokanda nzambe na Matthieu chapitre 25. Kobanda na verset 31 tina 46. Kolo Yesu azopesa lisese ya habitangu na kozonga. Ta pardon tango mwana moto akoya akokabola bampate akotia bango na loboko ya mobali. E bantaba na loboko ya mwasi e akoloba na bango boye na bato ya loboko ya mwasi bantaba ke ozalaki bato mabe bolongwa na miso na ngai bokende kozika na moto ya libela nazalaki na nzala bolesaki ngai te nazalaki bolumbu bolatisaki ngai te nazangaki ndako mpe nazalaki mopaya boyambaki ngai te alors bino bato mabe bokende na bino kozika atali bampate na loboko mobali alobi bino bopambolami po ete nazalaki na nzala bolesaki ngai nazalaki na boloko boyaki kotala ngai nazangaki elamba bolatisaki ngai nazangaki nayokaki posa meme ya mai bopesaki ngai alors bokota na mboka ya nkembo balobi sikoyo bato wana nyonso bakotuna nkolo ke lere nini oyo biso tomonaki yo mpe tolesaki yo to lere nini tomonaki yo mpe toyambaki yo te ayebisi bango alobi ke makambo nyonso bobandeki kosala na mokili po boza kosalela baninga na bino to kosala na mokili bozali kosalela bato te me bozali kosalela yango nani ngai yango wana en d'autres termes azwi mobeko 10 commandements a réduire yango ekomi kaka mibeko mibale alobi tu aimeras l'éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, et de toute ta force. Et ensuite, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Voilà. Okolinga nzambe na yo, na motema na yo mobimba, na molimo na yo mobimba, pe na makasi na yo nyonso. Et sima linga ndeko na yo ndenge omilingi. Bien-aimé, nangina chite na nga na sisa, po napesa bien-aimé aza moko koko ya mama bia kosala prière ya suka awa menga naloba boye Paul alobi na Philippiens chapitre 1 na verset 21 alobi Christ est ma vie mais mourir m'est un gain abi Kristo Yesu Kristo aza bomoi na ngai mais kokufa po na ngai Paul eza litomba donc na préféré kutuna kufa na ngai donc po na moni litomba makasi pourquoi alobaki bongo parce que asalelaki nzambe alingaki baninga na ye ateyaki liloba nzambe atambolaki na bosembo awa na mokili ya se et puis alingaki nzambe mingi mpe asalelaki nzambe
amonaki ke ya boye soki nakufi na ngai nake kopema na kimia. Moto nyonso akufaka akenda kopema te. Bien aimé. Yao nalobaki eza na banzela mibale. Soki osalelaki Nzambe nde oke kopema. Oke na mboka ya kembo. Okoyambama na tolo ya tata Abraham. Wana eza langage biblique, mais eza lié ya repos. O babengi paradis. Mais eza royaume de cieux nanu te. Eza salle d'attente. Donc avant ya kokota na royaume des cieux, poto kokota nzela moko. Ndenge Bible lobi na 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 13 à 17. Paul alobi bandeko na lingi te bomitungisa. Po na sujet ya ba oyo balali pongi. Donc ndenge mamu azali awa alali nde pongi. Yozomona ki akufi. Mais Nzambe ayebi ki alali nde pongi. Eza pona tamuke pe ko sentir ango te ha. Kaka l'air son ya trompette kobeta un jour parce que biso nde toza na mwa temps po tosalela Nzambe tomibongisa malamu mais son ya trompette kobeta kala mingi te bawei pasi ya liwa bakoyoka yango mpenza te ozomona mais oyo eza motuya eza place molimo na ye ezali ame na ye parce que nzoto ndenge na telemi awa eza enveloppe ya pamba. Ata olatisi yango, olesi yango, osali nini, obombi ba compte na banque, otongi ba immeuble ata 40 immeubles ya yo, mituka ata combien? Mais yeba babi vanité de vanité, tout est vanité. Toza ba lekinzela, ba passager, ba pèlerin. Toyaki maboko pamba, tozongaka pe maboko pamba. Yeyo akei, est-ce que na mapanga? Atiki mapangwa, mama oyo. Asali musala munene na vie. Aboti bingambe ya mibali pe ya basi. Azana bakoko na bakokololo bazo continuer kobota baza partout na mokili. Mais yeyo atiki nyonso yeyo azongi nzoto nde putulu ezongi na mabele. Yangwana leisaka am na yo bomoto na yo eza oyo aza na kati. Tokoloba amen. Amen. Tokoloba amen, hein? Amen. Voilà. Donc tina kozala lolendo na vie eza voilà, ça l'élande Nzambe. Yango Paul alobi na lingi te bomitungisa. Po na sujet ba oyo balali pongi. Alobi na son ya trompette. Tango ange akobeta kelelo. Abi bawei bakufi o bakufa kati na nkolo Yesu. Bangonde bakosekwa bataliboso. Ce sont les morts en Christ qui ressusciteront les premiers. Voilà. Yoka, tango kelelo kobeta batombo nyonso ekofungwama te yoka na yebisa yo ntina kosambela batombo oyo nyonso omoni ezao soki Yesu azongi mpo na kokamata lingomba batombo nyonso efungwama te baoyo bakufaki bazalaki rempli na Saint-Esprit basalelaki Nzambe na se na moi en esprit et en vérité ndenge Bible elobi na Jean chapitre 4 verset 23-24. L'heure vient, c'est déjà venu, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Pourquoi en esprit? Parce que la Bible dit, Dieu est esprit. Il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent aussi en esprit et en vérité. Kozala na molimo mosantu. Tika loyenge, tika masumu, tika makambo nyonso ya mabe ya mokili. Kangama na Nzambe, tondisama na Saint-Esprit, tango kufi bakundi yo, ozana onction na yo, oke na yango. Mukolo, Yesu akotelema dans les airs, na premier retour, dans les airs, na mapata. Molimo mosantu nguya na ngonde kosekwisa biso. Tolobi amen. Amen. Soko kundamaki, ozali rempli na Saint-Esprit te, tombone kofungwama te. Okozela, biso toke kosepela nanu 1000 ans. Millénium. Na likolo, bon, 1000 ans eza langage, mais na bibliquement, na explication, eza lokola 3 ans et demi. Na fête, na agneau, na l'agneau de Dieu, Jésus-Christ. Oto salelaki, mobali ya libala. Toko sepela elongo, ba oyo bakundamaki na masumu. Banzoto na bango ekotikala, toujours. Mais na yebisa yo, Yesu le akufai na croix, a déplaçaki paradis, ya bato malamu. Sotali na Matthieu, ngate nazo éventer. Que otanga na ndako na sisia. Matthieu chapitre 27, verset 53, ti na 55 okomona. Babi tangu Yesu akataki
molimo na croix molili ekotaki babi rido atempelo epasukaki mabele ninganaki mpo ya nini mpo emonaki ke moto oyo akela ye wana siko alingi aya kokota amonaki puwa elekelaki ye mabele atremble mpe esanzi bible elobi que et le sépulcre s'ouvrir ntango yesu akufaki na croix batombo efongwamaki me babi banzoto ya basantu nde basekwaki na bakufi. Donc David, Abraham, Noé, prophète, Jérémie, Esaïe, na basantu nyonso c'est quoi qui balobi après la résurrection de Jésus, ils entrèrent tous dans la ville sainte. Yesu a déplacé qui paradis à bato malam, ezaka sous terrestre était. Donc maman ndenga kundami a biso za ba juge. So ka sala ki nzambe na ye. Hein? Nzambe nde ayebi. Tolobi amen. Amen. Voilà, nzambe nde ayebi. Mais nzoto nde tikalaka na se pona biso ba santu. Oto sala nzambe. Mais molimo to am na biso. Nzambe azwaka ngwe kendaka na likolo. Mais ana na royaume des cieux mais na salle d'attente babengi lieu de repos, paradis. Voilà. Mais soko za mutamasumu na molimo na yo. Na am na nzoto kokundama na mabele. Aucun na séjour de mort, na lieu de tourment. Kuna balobi ba démon bazali po avant katana molimo, ta mosaela ki satana na mokili. Ba démon de ba ko escorter molimo na yo. Ba ko kende na yango na esika ya o ba bengi lieu de tourment. Kuna ba démon ba ko chuba yo lokola kamundele. Ba mosusu akati yo loboko. Akimi na ngona mopanzi. Yozolela bango bazoseka yo babi biso zaki ba angelu na likolo tomonaki nkembo nzambe na satana mokonzi na biso nzambe abengana biso na likolo babengana biso na se so bino jalousie liboso toyokelaka bino nzambe asali bino na elilingi na ye faisons l'homme à notre image selon notre ressemblance. Voilà bademo bayokela biso kanda tosisi ozotanga biographie. Merci beaucoup. Nasukisi awa pona goloba boeloko ezaki motuye eza oyo papa parce que ça c'est la vie biographie bon c'est bon mais ça c'est la vie pour nous tous aussi c'est déjà tu vois bien aimé nous avons intérêt ya koyeba nzambe kosalela nzambe po okende na lie ya tourmate bako seka yo na bademo mosusu akati yo loboko sozaki ndumba bako tourmente yo kaka place nzoto na yo ya bomoto sozaki lokuta monoko komona pasi kuna donc koko mai ezalaka te mais posa mai eza kuna chaleur ya makasi souffrance babi kuna banzembo ezalaka mibale le graissement des dents et les plaies kolela na komiswa mino po pasi eleki mais na lie ya repos avant tokota na mboka kembo soki tokufi avant yesu aya en tout cas tokopema na kimia tolobi amen. Amen. Nasukisi awa napesi papa zela nanu babi batanga biographie soki batangi biographie esili sima tokopesa yo po osala libonela suka metika oyo nyonso oza na conscience ke olingi koyamba yesu kristo na vie na yo lokola mokonzi mpe mobikisi sala priere oyo ya motema elongo na ngai tokangi miso moke kolo yesu na yoki maloba na yo mpe na ndimi yango nalingi kosalela yo na vi na nga mobimba mpe na ndimi koyamba yo lokola nkolo na ngai mpe lokola mobikisi na ngai zwa direction ya vi na nga mpe tambolisa ngai mokolo na suka to mokolo na liwa na ngai yo sekwisa ngai kati ya bakufi mpe namona nkembo na yo na kombo na yesu amen. Amen. Ok, topesi maloba papa sala biographie sima to continue bandeko mbote. Merci. Okay. Mbote lisusu toza kotanga biographie na mokuse po bamosusu bayebi mamo masengo bien te baza komonaka mamo kasi batangaka biographie ya motu mpona kokatisa na mokuse no ubien kombo na ye masengo poste no Mukongu. Prénom Jacqueline. Tata na ye oya bota ye, komo na ye. Mukongu lufulo. Mama oya bota ye, komo na ye Kaja Kajima.
Maman Masengu abotama na Ilebo, Fort Frankie. Le 10 octobre 1937. Bande combat Bolanda. Le 9 octobre 1937. Le 10 octobre 1937. État civil. Mama Sengu abala na tatu Lukusangandu Jean Joyer. Asa kusa bisope. Azali mama ya bana mine. Mibale basi mibale. Ndenga topende wana. Esika vandi ototi na binokuna Boulevard Lumumba numéro 19 quartier Lokari Masina. Profession na yo yazala iko sala na église. Bande kombote. Ndenge papa mute ya utiko bawana. Ye ndenga zawana azali lokola koteya atei batu na bizaleli. Mingi bayebi Mama Masengu te. Me bizaleli na ye ndoyo moni biso ba mususu ti place auto telemi pona ko rendre quand même témoignage ya mama oyo. Malgré 83 ans oyo yazala kolemba te. Mingi bayebi kampe moyo. Église oyo ya biso ya Kristo eza na kampe moyo. Depuis 82 toza kotoka na emai na mutu pona kotonga ndako ya église. Aza kolemba te. Aza mama diaconesse. Mama mukambi ya mama nyoso ya biso ya église kuna. Meme koya ye auti na poto akomi wana alali na ndako te. Chaque samedi aza na église. Ba mama botala, bobeta mususu, bobeta batole ao. Bosala boye bana, botika nzambe te. Avant même ndenge alali wana, lera komi déjà na suka. Amoni que non. Naza komona différence na evangeli. Mwana na ye mobali ye wana. Alobi na ke papa komitungisa te. Bengela nga banganga nzambe ba église, ba pasteur, ba sambela. Bande bombote. Il faut komituna deske makambo mamoya. Salinga pena kosala. Profession maman diaconesse de l'église de Christ. Elle est grand-mère de 42 petits-enfants. Pourquoi il y a 42 dont 20 petits-fils et 22 petites-filles. Plus ou moins 2 petits arrière-petits-enfants. En conflit d'image, le 24 mai 2020, à l'âge de 83 ans.